Mboti mama. Ya yeah, ya. Yeah. Mama nga komona ngai keli ebongo yo. Nga komona ngai mama Wivine. Mama Wivine ba difficulté ni bozana ngwa na bilanga. Ba difficulté tozana ngwa na bilanga awa bazoyo kotungisa biso awa. Tozali aba msusu tozaba mama veve. Tozana bisika kwa futi lete mibali bakufa. Tozo vivre kana na bilanga. Bisiko zo sala kamwa bilanga no olona kamwa matembele. Oke teka bana batanga balia. Bango bazoya baboto le biso toko suka wapi. Bango bakonja mboko bazolia bazoye ba peuple te na tela bango nzembo bayoka. Oh manevre manevre ye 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 bakonji ya mukili oyo manevre ye ye ye. Bango balia kabamela kabaye ba passe ba peuple te manevre ye ye ye. Manevre ngo ya nini mama? Manevre bazosala bango bazolia biso ba peuple tozomo na passe. To vota kabango ipona nini? Bango bazo sepele biso tozo nyokom nde manevre yango bazana ngo biso tozo vote bango ale bango bazo sepele ngunga ko zo bokonzi awumbi akeyi bulamu wana ya bana ne na libota ne biso ba peuple babwaki sibiso nde yango pesa na message na bakonzi ngo babwaki sakadi nembo yango wana eh na nzembo te po basunga yo na post na nini basunga biso batika koteka biso place oyo place yango tale sikonde na zabo ina yeka ka sikoyo atati na meli na ntena ye na bomisa biloko yo libota na ngaba kolia lelo ba kolala nzala so ku biloko ekoli na teki ale bana na ngaba kelia bango bazo ya kotinda bato bateka kabo eske za malamu peut-être peu ba konzi ba yebite mama yebite po ndenga to zabo wako ye na lwana ye asali na ndenge na ye wako ye na lwana ye asali na ndenge na biso mwayeto ye ba ezate tangu bayaka awa bino bokenda rapete na bakonzi roluka mo bakonzi mo watali makamba bilango yango ndenge nini to ye ba bango ndeni to yoka ka bango kana ba televizo to za kana ba numero na bango ye ba telefone te to ye bipe ba veni ba vanda kate to ye ba bango lulenge nini ça va mama to koluka ka mwaye boye ba bango eh soko boluki mwaye bo to ye babango eza malamu soko bazo yaka awa nemba tozo sala boy na tere aw ne to sali boy soko zambe tondi bazo bo mabato soko ba mama bazo kata ba matiti place eza polele bokoti bisonyo tozo mo na tala wana kuna mutu azo ya soko ba longoli bilanga ba matiti etondi zamba bazo bo mabato eska wana tozana bolingo tozana bomoko tozana bomoko te merci mama eh merci nga pene sepele na pesi bino merci na tombeli bino journée et l'âme. Merci maman. Tozo continuer toujours mission na biso ya découverte ya quartier Sangamamba. Toza toujours na bilanga tokuta na ndeko mobali neti biso ya préféré ko sala na bilanga kya sala kuluna bandokata batu bapota. Meloka ya préféré ya to boto sepele mingi to solo la naye mbote ndeko. Oui mbote. Nga kombo na nga kele bongo yo. Kerta Kakonde. Kerta Kakonde. O préféré na ko sala bilanga nini sali ke o banda ko sala bilanga te na sa vraiment bilanga parce que bilanga ndi yango ezo e debiso na tanga kanezi kolien ke na classe na 3 tonga 3 midi na ye e da mama na ngai donc classe bilanga ndi mute sala vraiment na tanga pe na na li ara to ele sa biso na parler bien on pe sala pe na la ta so na si si na zuma mbongo na sombe la mbana na la tu mieki na ke tambo ni kiraba kuluna na kata batu ba pota. Il y a un assez intéressant qui nous a montré parce qu'il a un macache. Et d'accord, macache. Donc, il y a un autre maman qui a été en train de se faire. Maman qui a été en train de se faire, il y a un peu de foot dans la classe. Qu'est-ce que tu as occupé de la difficulté de chef de Timé? Yeah, one of me is a I'm a case parce que ba menesa dia place ou deba bandi dia côté ka bota likolo et comme ba côté ka subi koto a ba maman ba osala a tu uzi la moins bilo to li la a ba bi bientôt ba zoya des gens ko a côté ka on est-ce que webi comment ba chef coutume on ah tive ba comme mona bona ibon ne mona kandi ba yaka kana ba car na bondi ba yaka ba mina sibuye mais ba comme mona bona ibon ti bon message ni no go pesa na ba kondi po na makambo ba chef kutime ba osala ah ilona lo bakana ba kondi ba soutenir biso parce que biso tana makasi o ya obunda na ba nguti ba ngumonde vuma ba kuta ka makambo ba tala parce que peuple belé ba osunga donc tout bilang rezo sauvé biso et tant que ça ba te belé ba te belé ba futi lo ba nda ba na ba place cité mais ba chef kutime o ba komi ko ya ba boto la ba vraiment et ça vraiment bien ti bon mon ba konza mboka vraiment ko ta makamba ba bundela biso pour makasi na biso moto ko kati
Merci Ndeko. Papa Igo, yonde moto za responsable à place au bende. Naza responsable terrain nanga eza na sekuna awa responsable pour na terrain oyo papa Simba. OK. Papa Igo, ba difficulté ni bozana ngo a. Bon, ba difficulté eza énorme pour na ba maman maraîcher na ba papa maraîcher. Difficulté bazana ngo d'abord ba sung tozo sunga ba maman o bazo ya ko buka biloko sans que ba pesa mbongo. Ba buki biloko ba kei ba teki ciment ba ye ko pesa mbongo to yokanaki. Kasi koko se zo koma mingi ba maman bazo bima ba maman kingabwa. Akoya abuki biloko akei lobi na koya ayete abungi okomona mikolo wana akimi kote mususu o tozati likolo kuna kuna pe ba groupe mususu ezali akimi kotoyo koto tozotelangana o biloko wana erekei oyo ezobota il faut kosomba kisi totia membongo ya kosomba bakisi ezomona na te okomona biloko ebele ebebi na kati pona nini ba mama o bazotekela biso baza motema malamu mama wana eza selo organisation na bino wana robo ya pe mutu mama na pesa ati pesa ka mbongo na pesa ka biloko kana zo tuna pena ba difficulté o etali bino ba kobolo na bilanga pona ba kondi ba ba difficulté ni bozana ngo difficulté o ezali awa d'abord mutu akoyoko sunga po kozwa ba Congo kozwa ba engrais chimique bazo mona na te ba député bazala ki koya er bazo sala propagande o tozo ya toye la bino ba Congo toye la bino ba engrais chimique toye la bino ba bot mais tala na makolo ya batu ba bot ezate ba Congo kobunda koluka kisi koluka na makasi mais batu mususu pe bazo ya lisusu kwa mbruye po baluka ko botu la bisika ba okendo somba bao bazana mbongo na bande kuna batu bazana ba moyen na bakunzi bazo somba ale okomona bateki azo ya kobengana bisusu batu bazo ya kobengana batu donc moyen to zala stable na usala musala ezate batango bazo ya kobengana bino awa est-ce que boye bi bangu be babimika batu mo bo babimi mbala moko bakomyo bengana bino mbula eleki ezala ki muumbu moko ayaki awa ke asolo la kina general moko mutu asunga kiye atekela ki bango pe parti kuna batu ebele o bazaki na mikanda na bango po ba mapangu ekenda leta apesa bango mika apesa bango lisu ba terrain mususu te balingi ba banda kosala ale baye koteka bateki general wana na muumbu wana baye ko bengana batu bande ko na biso mibale bakanga bango basali inane na makala avant baye ko bimisa bango kaka na kubunda na biso na biso tozo sungana tozo sangisa muke muke babimisi bango mais sikoyo bazozo ngali susu te po a l'époque general Kasongo ye moko akitaki aye ko panza bureau soit disant bureau batiaki wana na basoda bazai ko kengela bakangi bango bakei pe sikoyo nde kamwa kimya ekoti ba me oya bimi mikolo boyebiye ou bien kaka bimi kana ndenge na ye parce que na Congo pe toza bata ko makasia au bimaka boyebi pe kota utiteme oya bimeli oyo muumbu wa bimi po na koteka ba place boyebiye ah toyebiye nanute toyebi bangote kaka ah nano ayebani kombote ndenge tozo yoka okay, merci papa mama yo pozane loka kubakisa eloko ya kobakisa ngana zana ngo nde susi na zana ngo orke musalo bisoto salaka awo eza musale zo lesa population me tomona nanu te penza mutu oyo ndengi ba jardin mususu ezalaka okomona penza bazana mutu moko penza akamba kabango na kati ya jardin na bango pasunga kabango me ya biso ataba ye ataba oyo ya propaganda ataba ye kokosa biso tomona nanu penza mutu azo biso na sarge te akoiko kabile biso ataba rozoir to engrais chimique kaka pasi kaka boyi biso moko to bunda boyi mama bino mope awa na bilanga bo vota mukonzi moko boteka na bino maonde bosa bilanga ba konzo baza mwa likolo baza te na mwa inyo na bino mo baza te biso na ndengi to za boyi to za na mukonzi moko te oyo to vota neti ndengi kake zala kake tangwa oya propaganda ndengi ba yake belebele abo ko vote ngai ngai na kosala bino boyi meti suka suka to mona kabango te muleka oyo nani soki wivin wivina yake atindi kutu tomata tili kolokuna meto tikala ko zwe lokote peke ina ngope kaka ndei wana na ndenge pe makamu na bango esilaki ne yango sosi ne bino pe bino moko
Kati na biso na kati ya ya bilanga na biso. Toza na comité na biso. Toza na comité na biso. Président lelo lokola eza samedi omoni kokota penza. Bakoti te bake to bimi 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 ku heureusement chance boye kokuta ne biso. Batu ya suko toza la kake peut-être na tia moi mai na moi vitamine yango moni to tikala ka ya muke. Boye kokuta biso. Alors na niveau tozali mukonzi na biso azali. Ngai naza secrétaire. Papa Igo wana bomoni kuna conseiller. Mama conseiller. Papa ba pesa yo komo na niveau nino ozali. Papa c'est pas ça comité bon. Tozala na kacha comité. Yango wana nde sunga kabiso na mwa likambo ya muketo sangani maladi ya mutu to sangani liwa ya mutu na biso to sangani yango ana to salaka siko ndenge ba ya chef kuti meme so ba ni bate ka siko bino ba kondi na komite bo elo nini bo sali po ke bo entrepeler meme mutu o ya lingia teka non soki a monani lokola to mzuye nanu bo ite to mona ye. Parce que au moment où likolo kuna ba mwanda kunda kunda ko ekomi me biso wanano to moni ete kaya o to lobi bobima place bateka soki to moni l'air wana to réagir parce que awa eza ndenge bozo mona biso ndambo ya kishasa zo bike lao oui to yebi vraiment ezo bike kutu ndenge to zabo to zo senga tana ye mukonzi na biso atale la biso. Moi, les Kamboa, Wata, député Moura, qui saye nan, ya kotala, position de Zosal. Boye, pas si penza. Ce qui député aya, bozan, à moi, comité, nabino, boko, sangana, pour le député, bakoutabino, facile, tanet, biso, nettoye, tout le monde, kamoko, moko, mais boko, sangana, moi, programme, moro, boye, pour bon, mon député. Oui, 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 oui. Oui, c'est ça. Toko sangana, penza, toza, complet. Ndeng tozali. Niveau ya comité na biso. So ki, par exemple, la linga ya, balerte biso, to bongami na biso, to yamba ye na esengoni oso, parce que talaka. Ça va, papa. Papa, vous posez un amour à l'ouba ou à ça? À l'ouba, il y a un peu de temps, mais, ou tout aussi un rare à Kenny, mon conseil, ou comme on a renforcé biso na outillage. Outillage, il y a un peu de temps, pour ça. Pour les techniques, vous avez posé au sol, vous avez déchiré par la moninga, vous avez la couronne par la moninga, on a y monté. Si vous avez un outillage, na yo, nous allons nous y aller n'importe où. Puis vous avez plein de rapidité. Bon, nous avons plein de moninga pour le bâtir, mais vous avez posé un soutien. Soutien des gens qui ont plein de posa. Ouais, oui, comme on a plein de bisous, penza, aya. Pour pas avoir n'importe où, vous allez ça déjà parti à peuple ya Congo. Pour na wambo qui belé, bah makambo imata pour na kiltir. Il tire ni on est il ça député peut pas comment au banga bino bo basi andumba bo yamba bango ata topi combien bon ki moi sandumba le vélo roté moi sandumba ezali musala o ya salaka soki yoyé na ninga boboto wala sope boboto et soki yoyé na ninga boboto té o mona peka ba avantir ya wana vika ka kin tozo senga ka nini ki meza la kaka na mo konzi na biso nono ya mboka ape sa biso pinza makasi ya kosala to sengi longo nya mingi pona ye. Atala pe ba petit peuple ya simanaï atala wa likolote atala ba petit peuple o bo ba sala musala pona kongo pe ezo mo forme merci na merci.